bana imboite. Ça, c'est pour les racheter. Bato ye soit coupé là. Nae bandeli ezala kili loba. Lilo bezala kinza me. Zame asalina ye. Nae lilingi ya lilo. Pona kozanga boto sinange Nayona nakomi mumbu Mumbu ya masumu Mumbu ya satana Mabe na boko sala Yango naza kosala ho Bola muna lingi na kokite Misérable que je suis, qui me délivrera du corps de cette mort? Pona lobi konangai, esenga ki ba condition misato. Moto akobiki sangai, esengeli azala moto ya bozwi. Esengeli azala moto ya sepo Oya kozwa esika na nga Esengeli azala papa tondeko na ngai Moto amonani te Oya kobikisa Sainte Vierge Marie Ange Gabriel Le 24 vieillards, les quatre êtres vivants. Mahomé qui m'a mouboudé, moto à mon anité. Exigence à l'issique, elle qui m'a cassé dans le lit. Nani Abikissa. Pour me sauver, il n'a pas envoyé un ange, mais il est descendu lui-même. Le plus grand miracle Moto a kominzambe Kuna na Golgotha Azwa kesika na ngai Barabase A komaki lisumu A komisi ngai sembo Asopaki makila na ye Afuti nyongo na ngai Ye moko sakrifikate Ye moko sakrifise Akangoli ngaye Nakomi peli mwengaye Maintenant, aucune condamnation pour ceux qui sont en Jésus-Christ. Alléluia. Ah, na singa kuti malibota, Yesu akangoli. On y va. Na komi pe libre, oh. Na komi pe libre. Tika na yemba zengu, yalisiko.
cherche d'abord la liberté. Mais vous qui êtes déjà affranchis, venez, ça c'est pour vous. Venez, on y va.